Thank you for wonderful moments. Jesus Christ, you are my God. Thank you. Yesu Kristo, Zamba solo pe abomoy. Alléluia. Yesu Kristo. Alléluia. Yesu Kristo. Hey. Yesu Kristo. Zambe ya solo pe abomoy. Zambe ya solo pe abomoy. Zambe ya solo pe abomoy. Solo pe abomoy. Est-ce que tu peux chanter avec nous? Yesu Christo, Nzambe ya solo pe abomoy. Alléluia. Oh, Nzambe ya solo pe abomoy. Est-ce qu'on peut célébrer? Est-ce que bien aimé, même si les problèmes te compliquent, même la situation est très difficile, tu peux dire Jésus-Christ Nazareth aux Nzamba solo pe abomoy. Ata mwana zoya te, likambo zo simba te. Lobasa Nzamba solo pe abomoy. Alléluia. Oh, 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 il est le Dieu vivant et véritable. Alléluia. Oh. Alléluia. Il est là. Oh. Wow. Alléluia. Wow. Il est le Dieu vivant et véritable. Alléluia. Alléluia. Alors, abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV. Au commencement était la parole, et la parole, et la parole, et la parole, Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Mbote Shalom, chers auditeurs de la Radio Parole Vie, chers membres de la famille, chers papas, chers mamans, chers auditeurs de la Radio Parole Vie et chers téléspectateurs de la FA TV, de l'FTV 2, Chiffre 9 TV et RK Pro TV. Yesu Christo Nazareth Nzambe moko tondimela asala binongolu pe bolam. Merci papa, merci maman. Na confiance au bozo salabiso
On a attention aux autres sabiso. Nous avons lelo awa na rendez-vous na biso le sambo. C'est un grand rendez-vous international. Oh ezali intercession internationale des familles topé internaf na mukuse. C'est un grand rendez-vous. Oh biso basena nzambe tufandi na se. On a oyebisa nzambe quelque chose na tina nabino, chers auditeurs, chères auditrices, il y a Radio Parole Vie. Tika Yesu Christ de Nazareth, nzambe moko asalabino ngolupe bolam. Bien-aimé dans le Seigneur, mutu aza capable ko sambela, aza capable na nyonso. Nzambe azoba Ezekiel azoluka nani akotelema, atombola mur, akanga brèche en faveur ya bato. Bien-aimé, tozana pona to telema to bondela nzambe. Ba famille za na ba problème, o ezali intercession internationale des familles. Papa la moussa maman, maman la moussa papa, la moussa bana to sambela bien-aimé. Eza affaire ya ba famille. Ba famille za ba réalité ba sena nzambe. Ndenge tozolo ba la puissance du sang. Le ba famille beleza victime, ya ba réalité ya ba loi, ya ba lien. Pourquoi? Parce que ça l'esprit o ezana sima makila, o ezo rendre batu captif. Mais batu ba fongo mezate, mais batu ba keliboso ezate. Pourquoi? Parce que quelque part, il y a de loi, il y a des liens. Bien-aimé. Bien maté à notre côté ya oui, bien-aimé. Ezana nguya na yango. Kasi to bossa na te na famille na biso, il y a des lois. Na famille na biso, il y a des liens. To côté à nyonso. To loba par la grâce de Dieu. Mais il y a tout comprendre qu'il y a des esprits au Seigneur to bundisa. La Bible dit nous n'avons pas à lutter contre les sangs. Contre la chair. Bitumbeza nzoto te. Basana nzambe yali kama ba pakete. Bitumbeza yali kama ba pakete. Yali kambuto bisika bakunda muto na ngabino boyebite. Ayezali kamute ba yebe pe bakunda mutolo na yo. O pe bakunda muto na ngabite. O bino na quartier bo bundisa ngabo kokanga te. Et puis kindokelo le qui passe ekolo te. Ya tellement. Au mona muta kasi azoluka mutaba Congo. Mutaba Congo azoluka mutamaniema. Mutamaniema azoluka muta Équateur. Muta Équateur mutu ya Nord Kivu. Ya Kasa yaya. Kindokeza na frontière te. Yaya. Telema sambela. Famille na bitumba mon frère ma soeur. Telema. Basana nzambe ko nzama tem tozolobela, cher papa, chère maman. Ezali la puissance du sang. Nguya ya makila. Tobondela. Kolo topesio merci pour na libaku malamu pesa meli biso na tongwa lelo. Ya kokabola sango malamu na ba bien-aimé partout à travers le monde entier. Saint-Esprit de Dieu, sois pas ma foute afin que ma tia oyo et ma réveil et ma renouvellement et transformation na maboto bazali branché na ngonga oyo na tina kosamba na biso elongo. Kolo tobulisi ngonga oyo pour ta seule gloire na kombo na yo Yesu Christ de Nazareth nde tobondeli pe tolobi amen. Amen. Les hommes de Dieu, dans la Lévitique chapitre 17, verset 11. La Bible dit ceci. Car la vie de la chair est dans le sang. Bon, moi, moutezan na kata makila. Le tourmon na tata botiban. Le ko la bana baza makila na azam to misala mabe. Akomi mobali ya bana wana ya basi na ndenga butu. Oui, eza makambo zo salema. Au moins on réaliser nyonso wana pourquoi parce que ama kila nanga tant banoko pe baza bandoki bakoloba poani okangi ban o baza makila nanga joka bomo ya mutu et fin na makila yongo réaliser même ezana batu lelo ba vie comment compliqué pourquoi parce que batu babela tellement trop bazongisa ba makila moi mingi na vie lelo santé comment na ba problème vie comment na ba complication abeli bazongisi makila abeli bazongisi makila makila bazozongisa. Que c'est toute une vie. Ozo kote na bomo wa mutu. Ezamba tobela mutu moko, mais azui makila batu 4. Azui makila batu 5. Pourquoi? Parce que ça groupe na ya makila. Lelo ko réaliser mutu zo bika ba complication, ba maladie. Ezana bana msou lelo o réaliser aza mwana 5 ans, mwana 7 ans. Mais réflexion na ye, malo bazo misana munoko na ye, malo baba mpaka. Pourquoi bazongi se makila mpaka? Bazongi se makila mkolo. Awa ba médecin ba minga bazoluka ba tester makila ba ba soza na microbe te ma test wana bazo sala eza test ya makila bo moto boy mais test spirituel ya makila ba osala ngote parce que ça domaine na bango te eza domaine na bango te ba oluka ba yeba est-ce que makila eza na microbe est-ce que makila eza comment mais ba oluka te ba soki nini eza na sima makila wana esprit eza na sima makila po parce que makila eza vie. Ah, la Bible dit l'âme de la chair est dans le sang. Bon moi muté fin tem na kata makila
Donc Moutou, bien aimé dans le Seigneur, azo combattre yo na makia, azo combattre on a lien ya makila. Mais awa, nenga ki lelo to fanda awa par la grâce de Dieu, je crois que fola ki on mouké. Dans le livre, il y a Ézéchiel chapitre 18 verset 2. La Bible dit ceci, nous sommes dans Ézéchiel chapitre 18, verset 1er à 2e verset. La Bible dit ceci, la parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Nzamba Joël dit Ézéchiel, pourquoi dites-vous ces proverbes dans le pays d'Israël? Ponanini baolo baliseso. Ponanini que moi non le kola za mwana tata wana. Il faut bika conséquence à ba loi. Ya ba lien mabe o tata na sala. Ponanini bozolo babe na Israël. Que makila tata fait landa mwana. Ponanini liseso. Et tamboli ya mabe a tata. Il faut mwana za la victime na yango. Pourquoi tout ça? Donc nous avons tout intérêt à combattre pour makila. O ezaki liseso bande ko lobama. Na kata Israël, nzamba moni que trop c'est trop. Nzamba moni eleki, abi pona nini lisesa bo na kata famille, pona nini ba loi bo na kata famille, pona nini ba lien bo na kata famille, pona nini maloba bo na kata famille. Pourquoi dites-vous ces proverbes dans le pays d'Israël? Le père a mangé les raisins verts. Batata balia manga mubesu. Batata batambulami na batambulami. Batata batambusami na via mabe. Batata batambuli malamu te. Batata balia manga mubesu. Bongo minu ya bana eyo kangai. Alléluia. Mais la Bible ajoute encore. La Bible ajoute encore dans Jérémie chapitre 31 verset 29. En ces jours-là, na mokolo wana, mokolo ya délivrance, mokolo lo sambo, mokolo kolele pai na nzambe. On ne dira plus. On ne les dira plus. En ces jours-là, les pères ont mangé les raisins verts et les dents des enfants en ont été agacés. Verset 30. Mais chacun, eza sou makamba makila héréditaire te. Eza sou te makamba loi famille landanga. Eza sou te puissance à makila landanga. Puissance à makila kindoka famille landanga. Eza sou te tata azaki ndoki tata kota makelemba ya mitoba tuna famille landanga to banananga. Eza sou likamba bongo te mais chacun. Et comme likamba individualité. Soki ezaki likamba collectivité na kala. Lelo eza na mutu moko sopa makila na croix. Abi mutu na mutu akufa na makila na mapisala na ye. Mutu na mutu akufa na ndenge na ye. Mutu akufa na masuma mutu azate. Mutu akufa na loi makila azate. Mutu akufa na puissance makila bato azate. Onga itata, onga mama na sale loko tel. Mabelanda bana non. Eza le suli kambouana te. En ce jour-là, chacun mourra. Et comme il y a une individualité, chacun mourra pour sa propre iniquité. Masumu atate ko tanga mapea banate. Nyongo ya atate ko tanga mapona banate. Nyongo mubale ko tanga mapa mwasite. Nyongo ya mwase ko tanga mapa mubalite. Atata la police yake kanga mutu asali likambu. Mutu asali likambu te asa innocent bakanga kaete. L'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. Chacun mourra. Chacun. Mais papa zawana, maman zawana, ozo kufa na masuma batu. Ozo kufa na masuma batu yaya. Yaya oko déclarer ango. Oko loba pe oko boya. Oko kite ko kufa na masuma batu mususu. Yoko kufa na masumu na yomoko. Masuma batu te. Écoutez les hommes de Dieu. Mais chacun mourra pour sa propre iniquité. Tout homme qui mangera des raisins verts, oh! Tout homme qui mangera des raisins verts, ses dents seront agacées. Motonyo shagolia manga mubesu. Minu na yemoko. Onga na mubali, mwasha koka minu ngaite. Onga tata leki, yomoko. Onga tata lupangu, yomoko. Onga chef balabala, yomoko. Onga tata mwasi, yomoko. Onga chef famille, yomoko. Moto na moto, moto na moto. Tout homme qui mangera des raisins verts, ses dents en seront agacées. Engolo bangana koka minu ngaite. Na manga mbeso tata azolia. Azolia manga mbesu. Yes, loi se kwei.
La Bible dit, dans le livre Jean chapitre 1, verset 17, la loi a été donnée par Moïse. Oh, j'aime la parole. La loi a été donnée par Moïse. Boko sombate, boko tekate, boko zoate, boko kelibosote, eza loi. Boko fongomate, eza loi. Boko hérité, makila tata, eza loi. Mais awa grâce et lobby. Grâce et lobby, ngana okufa tena masuma tata. Ngana koka minu ngai te na manga mubeso ngana liate. Tata lia manga mubeso yemo koka minu ngai. Tout homme qui mangera des raisins verts, ses dents en seront agacées. Mais nous ne pouvons pas agacer. Esprit nyonso, oye fan makila nanga, papa, maman, chers frères et sœurs, katina yo, ozana makila, makila na ezan esprit na simana yango. Le qu'on a toujours révélation, la Bible dit, la révélation de la parole nous éclaire. Et il y a un esprit na simana makila wana. Il y a au changea combat famille, oh famille makengo, oh famille mandiango, au changea combo, oh combo neza malamute. Yaya, au changeant physiquement, na mikanda l'état, mais spirituellement changeate. Spirituellement za makengo, oh ngai famille sunda, spirituellement za sunda, oh ngai famille chibola, spirituellement za chibola, oh famille makenda, oh famille lufuakenda, oh famille mampasi, spirituellement za mampasi. Il faut maintenant qu'on détruise yango spirituellement. Yango bien aimé soit conscience. Ya tellement. Bishop Peto zami tole le pain nzambe. Basa nzambe maboti ko la victime te ba loi famille. Pendant que biso tole le pain nzambe. Tozo koma aba ya ba 2h. Ba 3h du matin. Ba sou tozo lala. Ba sou ba koma ba 3h. Ba sou ba 4h. Poto bele la nzambe. Poto lukelo nzambe. Basa nzambe. Tala maboti ozo lela. Ba koma victime ba loi famille. Bakoma victime tala bandeko ko bela bela tala bandeko babotami me balota ka bandoto mabe ba mari pe ba femme de nuit to bisa nzambe justice aye kita justice nzambe kita mabote ko bika boete na saba loi tala mabote ozo kaminu ngai na manga mubeso baliate te nzamba za juste lo banaye lobby moto nyonso kolia manga mubeso ye mokonda ko kaminu ngai to bisa nzambe to kaminu ngai te na manga mubeso to liate papa yebisa nzambe tozebisa nzambe tata tala maboto zo kaminu ngai na manga mubesu baliate to bana famille to batala couple zo kaminu ngai tala fayo zo kaminu ngai tala papa zo kaminu ngai alia manga mubesu te mazo kaminu ngai to bisa nzambe basana nzambe tala libote zo kaminu ngai tala papa zo kaminu ngai Yesu Masia Nazareth tala famille zo kaminu ngai bando ko bazo kaminu ngai na manga mubesu baliate. Yesu Masia Nazareth zawapi tala liboto kolo usasa makileza kwa agir tala famille usasa makila eza tellement influente tata efongoli bikuki ya liwa efongoli bikuki ya pasi efongoli bikuki ya kolela efongoli bikuki ya bilakeli mabe. Yesu Masia Nazareth zawapi Mesha ya kama dogo sokolo Wadiyo Masia Yesu Nazareth Wadiyo Timelo Nanga Wadiyo Magresa Bebalemba Shemana Bosondo Rosoko Maya kama Boboshe Yesu Masia Nazareth Yesu Masia Nazareth Wadiyo Nzambi ya Ilonga Wadiyo Nzambi ya Likambwa Yesu Masia Nazareth Wadiyo Nzambi Ulomona mabota uyo Ulomona mabota Mona mabota Yesu Masia Nazareth Yesu Masia Nazareth Obili soso kwa mama lisusite Masia Obili soso kwa mama lisusite Mosanto Au nom puissant de les hommes de Dieu Mabote belozo sambela na biso Baza ma victime ya pamba Bazo kaminu ngai Ya manga mubesu baliate Les hommes de Dieu viennent moutefa na kata makila. Toyebisa nzamba kangola peuple oyo. Akangola mabota oyo. Akangola ba famille oyo. Na puissance makila oyo kanga bato. Na puissance makila ndo musa osamba na biso bazongise makila mbalebele. Puissance makila zo retenir ye captif tope captive. Toyebisa nzambe. Toyebisa nzambe moto na ye epela. L'esprit nyonso efana sa makila.
efana sima makila moko na moko na kati ya mabota tozotinda moto molio mosantu epela edétruit esprit nyonso efana sima makila ya moko na moko tobonde na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Réclamation, maléfique, Bassin Nzambe, papa, maman, chers frères et sœurs. Nous avons passé le monde à Moussa Nzambe char de feu. Donc Moussa Nzambe a chuté. Bongo to kabula intention de prière. Natina ko recommander ma beauté pa Nzambe. Natina ko détruire esprit nyonso. E fa na sima makila. O eza ko ronger. O ezo nyoko na mabota. Boto ke mamona beje blancha moke. Na sima intention de prière ko tinda. Bongo biso moko na moko to kabula intention de prière. Ya ko sambela pona ba sujet, pona ba requête. Pe ko détruire esprit nyonso. O eza na sima makila. Ya mabota moko na moko bo sambela biso longo. Les hommes de Dieu, oui, l'homme de Dieu. La Bible dit Christ a nous l'espérance de la gloire. Amen. Et Paul Azolobake, si je vis, ce n'est plus moi Blanchard qui vit, mais plutôt c'est Jésus-Christ de Nazareth qui vit en moi. Na tongo ya lelo, tozo déclaré na kombo Yesu Masiya Nazareth, Zamba solo pe ya bomo, tozo déclaré koloba ete Yesu Masiya abanda ko vivre na kati ya mabota na ba famille nyonso. Tozobela Yesu Masiya Nazareth oyo aza résurrection, oyo aza vie atelema na ba mabota nyonso, na ba famille nyonso. Soki ma famille oyo, soki libota oyo ezalaki condamné à cause ya makila, Yesu Masiya Nazareth oyo aza résurrection, oyo aza vie atelema na mabota oyo, atelema na vie ya papa, atelema na vie ya mama, atelema na vie ya ndeko mobali pe ndeko mwasi, wazobonda na biso elongo kobanda lelo influence wana ya famille ekweya bokonzi ya Yesu Masiya, bonzambe ya Yesu Masiya, vie ya Kristo Yesu Masiya Nazareth ezala reproduit na kati ya ba famille, na kati ya mabota, na bomo ya ba papa pe ba mama. Yesu Masiya Nazareth atelema tosambe na komba Yesu Masiya Nazareth. Na kombo na Yesu Masiya, na kombo na Yesu Kristo Masiya Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Masiya Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Masiya Nazareth, na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Yesu Masiya yondo zabomo, yondo zabomo, yondo zabomo, yondo zabomo, yondo zabomo. Tika yote bomo ebanda kokota, bomo ekota, bomo ekota, bomo ekota. Oh, famille condamnaki, famille limitaki, famille détruisaki, famille sacrifiaki, famille laquelaki mabe. Mais Yesu Masiya Nazareth, qui est la résurrection et la vie, Jésus-Christ de Nazareth, qui est la résurrection et la vie. Oh, la katalibota oyo, la katia famille oyo, bomo yekota, bomo yekota, bomo yekota. Nous avons déclaré bomo yekota. Nous avons déclaré bomo yekota. Nous avons déclaré bomo yekota. Bomo yekota.
elongo na Yesu Masia bomoi ekota elongo na Yesu Masia bomoi ekota elongo na Yesu Masia bomoi ekota bomoi ekota bomoi ekota bomoi ekota. La vie c'est Jésus-Christ de Nazareth, c'est Jésus-Christ de Nazareth qui est la vie, il est le chemin, la vérité et la vie. Tika bomoi ekota bomoi ya Yesu Masia Nazareth, c'est Jésus-Christ de Nazareth qui est la vérité et la vie. Tika pendant que Christ a vivre. Oh Christ, la Bible dit, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Jésus-Christ de Nazareth qui vit à nous. Et tika Yesu Masia, on va la vivre, bomoi ekota, na mabota nyonso, bomoi ekota, na mabota nyonso, bomoi ekota, na mabota nyonso. Condamnation kweya, malédiction kweya, réclamation kweya, limitation kweya, ma loi établie kweya, ma cérémonie, ma cérémonie, ma alliance, et kweya, tika bomoi ekota, elongo na Yesu Masia Nazareth, bomoi ekota, elongo na Yesu Masia Nazareth, bomoi ekota, elongo na Yesu Masia Nazareth, bomoi ekota, na mabota nyonso, na ma famille nyonso. Commanda lelo, commanda lelo, commanda lelo, commanda lelo, délivrance kota, délivrance kota, délivrance kota. Bomoi epesa mela moko na moko, bomoi ekota na ma famille nyonso, bomoi ekota na ma famille nyonso. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Au nom puissant de les hommes de Dieu. La Bible dit que c'est par les meurtrissures de Jésus-Christ de Nazareth sur la croix de Golgotha que nous sommes sauvés et guéris. Nous avons déclaré Makila na Yesu Masia Nazareth. Ebanda ko sopana, ebanda ko kota, na kati ba famille, na kati ba bomo ya papa mama, ya frères et sœurs, bisika condamnation et dominaki et regnaki, bisika réclamation et soit qui place na kati ba famille oyo. To déclarer na tongo ya lelo, na 4h du matin ya lelo, na 5h du matin ya lelo. Makila na Yesu Masia, oye sopana ekulusu ya Golgotha, oye kanga koleka makila ya Bel, makila na Yesu Masia Nazareth. Ebanda ko affranchir ma famille, makila na Yesu Masia Nazareth. Ebanda ko justifier ma famille, makila na Yesu Masia Nazareth. Ebanda ko effacer acte de condamnation, makila na Yesu Masia Nazareth. Ebanda ko effacer ma lois établies, makila na Yesu Masia Nazareth. Et neutraliser influence à maladie héréditaire. Makila Yesu Masia Nazareth. Et effacer, et annuler, et détruire. Nyonso oyo, bandeko ba hérita d'une manière négative. Na kati ma famille, au travers ya makila. Makila na Yesu Masia est justifié. Tometi maboko to déclaré. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus, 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 nation déclarée, nation sopa, nation sopa, nation sopa, nation sopa, makila na Yesu Masia, nation sopa, makila na Yesu Masia, nation sopa, makila na Yesu Masia, makila na Yesu Masia Nazareth. Yakata mabota oil, yakata mabota oil, Yahweh, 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 makila na Yesu, makila na Yesu, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, et va la justifier, le sang de Jésus, et va la libérer, le sang de Jésus, et va la annuler, activez sa condamnation, le sang de Jésus, et va la effacer, loi peut ordonnance ignoso, loi peut ordonnance ignoso, réclamation peut condamnation ignoso, le sang de Jésus, et va la effacer, loi voilà, la maladie héréditaire, il y a condamnation, il y a condamnation à l'imitation,
ya pauvreté, na kati ya mabota mpe bafamille. Le sang de Jésus, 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 le sang de Jésus. Makila na Yesu Asiya, ekangola, ekangola, justifié. Le sang de Jésus, le sang de Jésus est libéré. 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 Le sang de Jésus est libéré. Le sang de Jésus est libéré. Oh nom puissant, les hommes de Dieu. Il y a des familles oyo mabota ezalaki condamné, misala ezalaki condamné, livré dans le monde à ténèbres. Bandeko baza à l'étranger, mais esengo ezate mukanda ezwamaka te, permis de conduire epesamaka te, rendez-vous sur rendez-vous. Jusque là esengo ezate nyonso olaki à cause ya makila ezalaki koréclame, makila ezalaki kokondamné. Cette fois-ci lokola loi wana ekwei, lokola changement esalami, lelo changement tokota na bavie ya moko na moko. Nzambe abombo Yesu Masiya azotelema. Mama Karine na suka kuna azosambela mpona bafamille mpe bacouple nyonso walaki na badifficulté ya mabota na nzela ya makila oyo bandaki koporte kati na bango. Lokola makila wana eza efase annulé, Mama Karine azodeklare lelo azofongola maternité na bacouple nyonso. Maternité ezopesamela moko na bafamille nyonso. Oh, pasteur Prince Mafuba azosambela mpona bandeko nyonso baki na problème ya mukanda. Bisika nyonso baza partout à l'étranger, bisika baza mais mpona baoyo nyonso bana procédure ya voyage et que visa epesamaka te. Pasteur Prince Mafuba azosambela mpona bango, et l'évangéliste Ladi Luyungako azosambela mpona bandeko nyonso oyo baza malade. Peu importe kombo ya maladie, peu importe situation wana ewumeli na ba vie na bango, na ba famille wana, oh maladie héréditaire. L'évangéliste Ladi Luyungaka zo sambela pona kaya maladie, enga nazo sambela pona bandeko nyonso o bato tungisama na ba problème ko songolo bipai nyonso baza obitumba etelemi na kati ya ba famille, na kati ya mabota bitumba wana lelo ezokoya parce que Yesu Masiya Nazareth azotelema na ba famille nyonso tozobeta maboko tozodeklare na ntongo ya lelo bipai nyonso bazali bafamille nyonso mabota nyonso tozosambela na ntongo na yo Yesu Masiya, na ntongo na Yesu Masiya Nazareth, na ntongo na Yesu Masiya Nazareth. Bitumba oyo etelemi, bitumba oyo etelemi, bitumba oyo etelemi, bitumba oyo etelemi, bitumba oyo kaka na kombo na yo Yesu Kristo wa Nazareth oyo oza capable de tout, oyo opesaka bana bisika stérilité umeli za 30 ans, oza capable ya kobonisa moto ata na ménopause. Yawe lelo oyo oza na problème ya kobota ekangaki na nzela ya sang, na nzela ya makila oyo akwamela
bango Yahweh nazolongola bango na kati ya mokolo wana nde bazozwa bana na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Yawe baba na kozwa bana bandeko bafota Yawe azacha koti ménopause ya bota parce que Sarah bota qui n'a âge qui n'est pas Jésus de Nazareth. Les hommes de Dieu ont déclaré mot à molimo mosa. Amen. Et paix dans ma famille nyonso. Amen. Oh basali Yesu Masia Nazareth confiance. Oh batie kondima na bango epai na Yesu Masia Nazareth. Oh bataleli ekulusu ya Yesu Masia parce que Bible solo banabi sur le secours de l'homme n'est que vanité. David a dit que je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient que de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Tomber la moto en Zambie, et puis dans ma famille nyonso, et puis dans ma bota nyonso, et puis dans ma ndaku nyonso, et puis dans la bomo ya ba papa, ya ba mama, ya ba ndeko basi pe ya mibali, na bomo ya bana, moto en Zambie pela, moto en Zambie bana kotumba, influence nyonso maléfique, moto en Zambie bana kotumba, même esprit de mort, ba testation de décès, ba cercueil ba bongisaki, moto en Zambie tumba, acte condamnation, oba signaki loi pe ordonnance oyo etabaki na ba famille oyo moto Nzambe ba maladie hérédité ezika na moto Nzambe célibat prolongé stérilité chômage pauvreté ezika na moto Nzambe tozobeta maboko to déclarer Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu, Paul a solo dans Galate, alobi celui qui vous trouble, quel qu'il soit emportera la peine. To déclarer mot en Zambie. Na kati ba famille nyonso monde entier. To déclarer mot nyonso a telema a troubler ma famille oyo, a troubler vie à papa, a troubler vie à maman, y a frères et sœurs, y a pas dans notre père. To déclarer ataza noko na bango, ataza koko na bango, ataza papa na bango, ataza mwasi to mobali oyo bala, tope abala yo, ataza mwana oyo bota. To déclarer ataza moboti na yo. Na tongo ya lelo to déclarer moto nyonso troubla bango bipai nyonso aza ayamba kake ya moto Nzambe ebetela ye etumba ye epanza ye misala na bango ezika to beti maboko to déclarer na komba Jésus-Christ de Nazareth. Peuple de Dieu, bipa nyonso bozwami. Yes. Otomboli kaka loboko mobali mwa mukeli ikolo. So landa losambo epai na mosai na Nzambe l'évangéliste la dilu yunga ko Gilbal ne azosa la déclaration
pour la famille nyonso à ce qui concerne likamba makila makila o ezo kondamnaki o réclamaki o limitaki ba ozo délivrance na bango na tongo ya lelo tolandi losambo elongo na mosali na Nzambe au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Makila nyonso ebebisa makila lobi lelo Yesu abongisi yango. Amen. Oh. Yebisa oh nyonso zolanda biso que la donne a changé. Amen. Lokola donne est changé. Yes. Na ngomba ya Golgotha, Jésus a déclaré, il a dit tout est accompli. Amen. Pour te dire que nyonso o e dérangea ki yo, nyonso e pertiba ki vi na yo, e pertiba ki makila na yo, e pertiba ki libota couple. La donne a changé. Amen. Que Yesu Christ de Nazareth a changé nyonso a bongola mai vinyo c'est que a longola makila oyo e bebisa ki bomo ina yo ne a kote ki makila e longa makila ya victoire amen makila oyo e domina ki yo lelo makila na Yesu Masiya e nettoyer makila nyonso ya mabe ya libota na yo oyo yo tika oyo bebisa bomo ya libota oyo eza héréditaire eza chronique eza ancestral makila na Yesu oyo dominaka e dominer makila nyonso ya Yesu le sang de la condamnation est coué na kombo na Yesu ba maladie héréditaire ayé par le sang kindoki oya makila mwana bota mana yango oye kanga libota e komisa bino pauvre tika makila ya richesse et dominer et dominer ma bota na bino makila oye compliqué yo tina mosala makila est compliqué o tina couple o bala no mwasi mais makila ya famille na bino e même ba mari de nuit et même ba femme de nuit ti les operti de bino tika makila est longa ya Jésus de Nazareth et changé ya motobi la donne a changé Jésus a changé ba donner a changé ba donner ya pomo ya mabota ya misala ya ba couple na kata makila na yo tika makila ya Yesu etamula ba veni na bino etamula na veni na yo oya tata na yo ekoya sute oya liaki manga mobesu tika ngai na minu na ye moko e bakolobaka lisusu te bakolobaka lisusu te Berger Blanchard Pasteur Prince Maman Karine bakolobaka lisusu te oyo alie manga mobesu bongo ngai na bino ya bare na ye te. Est-ce que beaucoup battent? Est-ce que beaucoup qui collent battent? Tolobi te. Et koloba ma le sous-souté. Et koloba ma sous-souté. Oyo alie manga mubesu. Oyo alie manga mubesu. Bongo ngai na minu ya bana. Bongo ngai na minu ya bana. Tolobi non. Plus jamais. Yesu Christ de Nazareth. Yesu Christ de Nazareth. Oya sopa makila pona biso. Ya lobi. Si le Fils vous a franchi. Vous serez réellement libre. Vous serez réellement libre. Au nom de Jésus. Jésus-Christ de Nazareth. Acclamons tous. Alléluia. Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Merci. La bande nyonso oyo bo sepela kosala Yesu Masiya Nazareth confiance pe ko placer foi na bino et pas na bano côté na batata te na ba mama te et pas na bato mokilité mais bo sepela ko poser foi na bino to ko placer foi na bino kati na Yesu Kristo Messia Nazareth tika nzambe ya lola asala bino ngolu pe bolamu. Merci pona ozana na biso elongo na biso to na bino na kata losambo o ya internaf na lundi ya lelo Yesu Masiya Nazareth apambola bino to komi pratiquement na suka pona losambo na biso ya internaf ya lelo tika Yesu Masiya asala bino ngolu pe bolamu wana tolobi. Merci mingi na équipe technique oyo bazalaki na biso elongo kosunga biso na kati na mosala ona lokola basani na nzambe pour que libota na nzambe eboka kosambela na biso elongo na bisika nyonso bozwaki libaku ya kozala na biso na kati ya losambo wana nsima ya bakamera tozalaki na papa na biso Bogos Anderson pe na papa Rais Kangi elongo na DG na biso Chris Kundenga bazalaki na nsima ya bakamera mpona koservir bino bisika bozalaki
bosambe na biso elongo kuna na régie totaki na ingénieur na biso Jexar Pemba mayamona oyo asungaki biso na musala malamu azosala mpona lokumu na Yesu Masia kolo apambola yo ndeko Jexar Pemba nzambe asala yo ngolu pe bolamu. Un grand merci na pasteur Prince Mavuba Ben de vie, un grand merci na maman Karine Tsaou, un grand merci na mosali na nzambe évangéliste Jeribal la di luyungakyo nzambe apambola yo mingi mosali na nzambe pona ba sacrifice toza ko se sacrifier tango nyonso pona mosali na nzambe nzambe akanisa bino mingi pona ba sacrifice nyonso oyo. Un grand merci na notre bien-aimé na biso Josera Miamanzila nzambe apambola yo po bozo sambe dans l'ombre kuna bisika boza nzambe akanisa bino pona soutien na bino pona lisungi ya bandeko na biso oyo baza na kati na ba problème ba difficulté baza kosenga soutien na biso et bipai mini boza na dans l'ombre kuna bozo tika bango te boza toujours ko soutenir ba na kati ya losambo nzambe asala bino ngolu pe bolamu tokomi na suka soki Yesu Masia Nazareth amizongelité nde tokutani lobi mardi na continuité ya programme nde programme ya sika ekopesa mela biso obanda lobi mardi tokozwa programme ya semaine comment toko évoluer na yango pona pe na ba préparatif tota na yango ya action évangélique à cause de la foi tota na yango samedi pe dimanche oyo na bolingo Yesu Masia Nazareth nde na programme mosusu oyo ekopesa mela biso pona semaine prochaine tika nzamba bomo Yesu Masia Nazareth asala bino ngolu pe bolamu pona bandeko nyonso obo sambe na biso mukula ya liboso to pe mbala ya liboso osingi obenga biso pona kopesa requête de prière na yo to pe osana difficulté ya kozwaka mateya to pe losambo na nzela ya WhatsApp wana difficulté wana okoki kobenga biso na ba numéro mibale oyo tozopesa plus 243 99 91 45 930 obengi biso to pe okomeli biso sur WhatsApp na numéro wana. Deuxième numéro ezali plus 243 89 75 70 917 nde okomeli biso na ba numéro wana requête na yo ekozala bien reçu na grâce ya nzambe. Tika Yesu Masia Nazareth apambola bino tokutani lobi mardi na numéro ya sika. Merci, bye. Au commencement était la parole, et la parole, et la parole, et la parole. Christ. Radio Parole Vie. La radio qui donne la vie, qui donne à travers la parole. Tokyo, Kampa. Mononza mbingeti mona, malweti vanganga, sadile notangubu ena. Mononza mbingeti mona malweti vanganga sadile notangubu ena. Mabanza mamiki mabanza menoko haleluya silaza mbikezi lazenoko yetisani langa koso utangudira mambunga mabanza mamiki mabanza menoko silaza mbikezi lazenoko yetisani langa koso utangudira mambunga nemuketika. Ekwa dibundu mukya mawetita bonzambi kakena koko ngekwa dibundu mukya mawetita bonzambi kakena koko wetisola nzila iu nasadila tilanza vivo ya satana wetisola nzila iu nasadila tilanza vivo ya satana
mabanza mamekei mabanza menoko zila zenoko etisadilanga koso utangudila mambunga nemuketika mabanza mamekei mabanza menoko zila zenoko etisadilanga koso utangudila mambunga nemuketika unapasi ngetita tata utondele umatanga ngetita tondele unapasi ngetita tata utondele umatanga ngetita tondele umayela ngetita tata utondele umatanga ngetita tondele umayela ngetita tata utondele umatanga ngetita tondele mabanza mamekei mabanza menoko zila zenoko etisadilanga koso utangudila mambunga nemuketika mabanza mamekei mabanza menoko zila zenoko etisadilanga koso utangudila mambunga nemuketika mabanza mamekei mabanza menoko zila zenoko etisadilanga koso utangudila mambunga nemuketika mabanza mamekei mabanza menoko zila zenoko koso utangudila mambunga nemuketika. Oh mfumu nzela nzambe basi emyangala simbeno l'oiseau qui au kiamba. Alléluia. Mabanza mamekei mabanza menoko zila zambike zila zenoko etisadilanga koso utambudila mambunga